bana pene ya Kasangulu to botamia to koli awa to kenda na souci eza na biso toza na posa penza paroisse de biso la paroisse moderne yango moni soki mbela epesami to yaka pona kosala mosala na Yahweh toza na posa penza eza na ba condition o biso to lingeli pona lokumu na Yahweh bande kono baza libanda na yebi botala biso partout dans le monde toza na posa bokota ozala ozango na Kasangulu te yo pe okota pona lokumu na Yahweh bapredi biso bazawana contact kaka pona bokota na kata groupe ba diaspora eza kateka biso bana Kasangulu ta ozana yo alibanda bokota kaka pona lesungla vous allez ko karele tout ça mais mieux vaut prévenir que guérir n'est-ce pas lingomba izali kokola d'ici là ce qui a wasingi ba école ko fomama. Alors, il faut que ce soit pas mingi, peut-être un encadrement, peut-être une formation, comment va prédicateur, disciple, et ainsi de suite. Alors, bazali na souci et tango bazali koleka même na balabala. Tango batali na ngomba bamoni koleka wana. Toleka na malobate mais akolobate j'ai participé, j'ai contribué ndenge bomoni eloko na ndenge zali wana. Voilà à peu près ça. Mais nous banini encouragement, matika bisote. Capacité ya bozi ezali penza makake pona bisomoko. Kasoki soutien ye esengeli kotiango pe na makanisi kompoyi yango pe ko ete e continue kosala. Na osepela pe ba bazolanda biso soki ba osepela bakota na compte ya ba diaspora pona kosala musala na paroisse ya Kasangulu et ezala malamu mingi. Merci beaucoup pour attendre notre vidéo. Au nom de l'Éternel Dieu Père, je vous souhaite un très bon dimanche partout où vous êtes et partout où vous nous suivez. Et bienvenue sur votre chaîne YouTube As Production, votre chaîne de référence et votre chaîne de préférence. En ce dimanche 24 avril 2022, avec joie et plaisir, nous nous retrouvons ici à la paroisse de Kasangulu pour la gloire et louange à l'Éternel notre Dieu, ainsi qu'une grande compétition de l'élargissement de notre temple. À ce fait, je vous invite de vous abonner massivement sur votre chaîne YouTube As Production et d'aimer, partager la page Facebook As Production officielle pour être à la page pour ne rien rater. Notre programme du culte est Zaboué. Dirigeant du culte, disciple Basila Obladi, prière d'ouverture, prédicateur Mwanda, lecture biblique, dans la prédicateur Claude, prédication par le révérend Toala, prière d'action de grâce par la diaconesse Kitondo. La production, c'est la différence, la qualité et l'excellence. Je vous invite de suivre ces cultes d'aujourd'hui avec toute attention parce qu'aujourd'hui ça va chauffer ici à la paroisse de Kasangulu. Donc restez connectés, vous ne serez jamais déçus.
ozongisi matondi mingi epai na yo manso osali biso na mokolo molelo mokolo yango ezali ya motuya po ete yango oyo opemaki esengeli ete biso banso topesa yo nkembo mpe lokumu ete yawe nkombo na ekumisama kati na yango oyebi mabonga manso oyebi etango na moko yawe limbisa yawe limbisa sasa yebi tosengi ete ojala kati na biso na ebandeli kino suka jala mondei mpe motambusi na manso mingi na bakomne sikoli te batone na bolembu bazali na banzela yawe batela yawe sunga bango yawe sosilisa bango tojala elongo topesa yo nkempe lokumu elongo satan ayoka soni manso abongisi mpona kobebisa lokumu na yo manso nasengi yawe nasengi te lopambola nasengi yango na nkombo na bule tika ete ezala sebo aleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu Semo toyambi chorale beproni mpona loyembo. Alléluia, chantons des chants nouveaux, allons l'Éternel, notre Dieu, notre Créateur, notre Sauveur, c'est lui le bon berger, notre Créateur, notre Sauveur, c'est lui le bon berger. Alléluia, chantons un chant nouveau, allons l'Éternel, notre Dieu. C'est lui le bon berger, notre Créateur, notre Sauveur, c'est lui le bon berger. Il est le garant, de notre vie, il nous nourrit tous les jours. Il nous protège, du diable, glorifions-le. Il nous protège, du diable, glorifions-le. Il est le garant de notre vie. Il nous nourrit. Tous les jours, il nous protège, au piège du diable, glorifions-le. L'Éternel est bon, il est bon, il est bon, il est bon, comment il est bon, il nous secoue, il est bon, chantons tous, alléluia, il est bon. Oui, il est bon, alléluia. L'Éternel est bon, il est bon, oui, il est bon, voilà comment il nous secoue, chantons tous, alléluia, gloire à l'Éternel, il est digne de louange, alléluia, il est le garant, de notre vie, il nous nourrit tous les jours, il nous protège au piège du diable, glorifions-le.
il nous secoue. Chantons tous Alléluia, gloire à l'Éternel, il est digne de louange. Oh, Alléluia, l'Éternel est bon, il est bon, oui, il est bon, il est bon, le combat, il est bon, il nous secoue, oui, il est bon. Chantons tous Alléluia, gloire à l'Éternel, il est bon, il est digne de louange. ntango totatolaka profession de foi kasi biso banso tokoyembana esengo okozala banzambe mosusu te nandimeli yawe nzambe mopesi na nyonso nandimeli yawe nzambe mopesi na nyonso azali moko nkolo na bankolo mokeli na lola sepe biso bizali kasi na yango nandimeli lobiko na yawe nzambe oyo epesaki ye mpona mokili mobimba na mawa na ye na ngolu na ye mpe na kombo na ye na nzela ya kondimana na ye mpe mibeko na ye nandimeli liloba ya bule ya nzambe oyo etalisami na basakoli na ye mpona lobiko ya mokili nandimeli kozanga kufa ya molimo mpe omoi wa seko nandimeli bolimbisi ya masumu epai na yawe na botosi ya mibeko na ye mpe na kombo na ye nandimeli lisambiselo ya nzambe libonza ya bayengelele mpe etumbu ya mibu na mibu mpona bayebajani kotosa nandimi ete mobulaki na nzambe dizolele mpungu wa filusa izaki azali mosakoli auti na yawe nzambe nandimi ete lingomba ya sango malamu mpe ya sika pasese ekuti epai na nzambe ezali moko ya bule mpe ya basakoli et pendant la lecture publique des prédicateurs radicalement na kombo na nkolo yawe liloba na yawe mpona sabati ya lelo ekoteyama epai ya tata ntoma nde ezwami na mokanda na banzembo na nzembo chapitre 100 okobanda na nzela liboso kosukisa na nzela ya mitano. Somme chapitre 100 du 1er au 5e verset. Acclamez l'Éternel toute la terre. Adorez l'Éternel avec joie. Présentez-vous devant lui avec des chants d'allégresse. Reconnaissez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a créés. Nous sommes en lui, son peuple,
le troupeau dont il est le pasteur, entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des louanges. Rendez-lui hommage, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa grâce est éternelle, sa bienveillance s'étend de génération en génération. Et Toyabi, chorale mixte pour un serment des prophètes. Le révérend apôtre Douala, des chefs de paroisse, Bona Iloba, Antomo Nayono, Kasi Tokoyemba, na Esenga. Mondimia Ebeneme, Yahweh mokeli mwa biso Nzambe na solo Nzambe na nguya nyonso tozali kotonda yo na mokolo mwa lelo zwa nkembo mpe lokumu bie bibongi mpo na yo
tozali kolomba epai na yo osunga biso nguya na yo emanifeste kati na biso obanda mpe kosilisa nyonso ozali nzambe na mawa kanisa mpona libota na yo nyonso ndenge tozali awa ulisa ozali nzambe na mawa ketemanso makoleka awa ozala mosungi kati na biso motambusi kati na nyonso malako na yo madwa esika na mitema na biso nasengi yango na nkombo na yo mosantu yawe tikete ezala bongo ale yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu liloba na yawe etangami awa yawe azali komitalisa mpe na ndenge eyembami na nzembo oyo po ete mokili nyonso eyeba nzambe azali nzambe monene azali nzambe se moko tosengeli koyeba ye tosengeli kokumisa ye tosengeli kopesa ye nkembo lokumu biye bibongi nyonso mpona ye yango wana po biso tososola ke mokili mobimba asengeli kokumisa kosanzola koyembela yawe na bisika nyonso bango bazali na bikuke nyonso bazali bato bayeba na mokili mobimba donc ezali likambo moko ezokobyanga mokili mpona koyeba monene na yango nkembo lokumu na nyonso na misala nyonso alike bato azokokende na ndako na nzambe bato bazali koyembela ye bato bazali kosala mayemanso liboso na yawe basosola e yawe azali nzambe na biso alobi yende asali biso tozala libota na ye c'est-à-dire que tozala kati na elanga na ye tozala bamparte na ye baye azali kosenze po te azwilaka biso maye azali na mposa nkembo epai na biso toyebi ke nzambe asala ngai ote nayeba kokumisa nzambe nayeba kosalela na soko likambo azali na mposa toyeba ke nyonso tozali na yawe azali na mposa biso tosengeli kososola e yawe asengeli kozwa yango na boyebi na biso na bososoli na biso na misala nyonso azali na mposa kati na biso yo na ngai tozali na elanga deja na ye parce que recommandation oyo ezali appel oyo ezali maloba oyo epesameli mokili mobimba moto nyonso ayeba monene na nzambe ce qui veut dire que nzambe azali solo nzambe se moko parce que alarge maye na mokili nyonso donc soki ozali na mokili deja likambo oyo ezali na importance mpona motu nyonso oyo asalama na yawe efo oyeba ke yawe asali ngai yawe asali yo yawe asali biso nyonso topesaka ye nkembo lokumu koyembela ye kosanzola ye kosalela ye na esengo kosepela
na kosepe mabota nyonso kino biso tokoyeba yango tozali kotalisa yango meme na mabota na biso na bagénération nyonso po toyeba monene na yango biso toyebi mpona mawa te kasi toyebi ete tozali libota na yawe tozali kopesa mokembo na biso lokumu epai na yawe ntango tozali awa likambo na likambo na likambo na likambo na likambo na likambo tozali informe deja tozali koyeba tozali koke omoni meme ntango tokomi programme etanga mpo toyeba oyo tokosalela mpona yawe tozakopesa boyo kosalasala boyo tozakosala boyo tozasala tozali kosala mpo tokoaklame na nzambe na biso mpo tokopesa nkembo na nzambe na biso mpo te biso nde toponama tosalela kasi misala tokosala ezala ya bososoli misala leo tokosala ezala ya malamu misala leo tokosala liboso na yawe ezala ya boyengebe misala leo tokosala ezala ya mapambo yawe alingi ndenge na bisika nyonso tokosangana yawe azali kosepela mpona yo mpona ngai soki biso tososoli soki yo ososoli ntango nazali kokende mpona nkembo lokumu na yawe nayebi ete je dois me préparer na makambo nyonso parce que yawe alingi nkembo na ye ya bule ya boyengebele epesimela ye totiki bandako totiki baninga batiki babisika bafandaka baye awa mpona likambo toujours ya yawe manso ya malamu ifoma asalemela liboso na yawe ya malamu ya mabe te yawe alingi bato nyonso bazali koaklame bato nyonso bazali kosepela bato nyonso na mokili mobimba me biso toponami deja mokili mobimba biso tozali katra elanga na ye les cassésistes zali deja katra elanga na ye tokoyeba plus kasi elobami na mokili me mokili nyonso tu te bazwi nano tozali kobiama bango mpe basoso ndenge oyo kososo ndenge na soso tali ya solo biso kaka bato kosalela yawe nkembo nyonso mpona biso ebongi mpona yawe misala na biso ebongi mpona yawe toye awa moko na lelo mpe tozali na likambo non okolo ya lelo non ifo tosala mwa compétition moko mpona nkembo lokumu na yawe kasi na mawa te na esengo muntu soki azali na kosepela na esengo asalaka mosala ya malamu akoyimayima te parce que meme ndenge tozali na milimo na biso soki ozali kosepela na likambo tubila basala yango antuka ngai ade nakozala il faut napetola molimo na ngai ete il faut yawe amona ke ngai nazali mpenza libota na ye antuka na kati na libota na ye ade likambo oyo ate fonasala likambo oyo parce que yawe mpe ifo akomisama na ngai amonaki nga mpe nasalaki oyo likambo oyo te nakobekisa mabapo te mpona likambo oyo mpona te nakobekisa lingomba na yawe te mpona conduite na ngai mpona misala na ngai ya mabe te nyonso ozali kolandela yango parce que ozali na esengo na nzambe na yo na boyebi na songo puisque soki oza kosepelisa yawe yawe azali kosepelisa yo soki yawe asepeli na yo antuka mapamboli maza lobiko ezali voilà toye awa mpona biso tosangani lelo nakasango lelo akuna antuka mocompétition na biso moto nyonso aye na esengo na biso emanifeste
ndenge tokosala mosala na biso et manifester l'émotion na Yahweh. Tokoyimayima te mpe tokobebisa mutu mabako te tokosalela ngo na force te kasi mutu nyonso azali na ese po ete acomprendre likambo akosala ezali mosala na Yawe liboso na ye alingaka esengo na biso kosepela ya mosusu misala ya malamu ya moyengebele ntango tososoli nyonso wana toyebi nzambe azali nzambe na nguya nyonso asala ngai soki nasali eloko na ye te ezali mawa parce Yawe na mawa na ye azali kotalisa nanu nasali bino nasali yo ozala na elanga na ngai pante na ngai na kobatela yo na kosungaka yo na kopambola yo osalelaka mpe ngai siko nyonso oyo tozali awa tozali na misala na Yawe toye na ekuke na ye bomatango bosala bosambela bobonde boyembela ngai bopesa botatuki boku Yawe asala yango wana biso tosangani awa mpona mokengo lokumu na Yawe d'abord tozali na mosusu tosalami mpona Yawe epai na Yawe alingi totalisa bambuma na biso ya molimo mpe ya mosuni ntango nyonso parce misala na molimo ezala misala na mosuni mpe ezali misala na mosuni c'est-à-dire matériel tozali kosala esika Yawe akozwilaka nkembo lokumu bato babongisa ntango mpe esengami tokosalela yango na kimia na esenga tosala tofungwama toye awa tosala na esenga compétition na biso oyo ya lelo mutu na mutu abyangami kasi toye na mawa te na esenga sepela kino kosilisa culte na biso ya mokolo mwale ote manso mazala ya kopambwama epai na Yawe toyoke tosala ete Yawe asepela Yawe alingi bongo nkembo na ye lokumu bimonanaka tolingi teke mutu ayabima na koyimayima kasi na esengo toyebi tozali libota na Yawe ntango tozali kokende sika ya nkembo lokumu na ye tozali kopesa Yawe azali kokomplete na misala no epai na ngai boya mpe ya kokokisama po masengeli mpe mazali malombo na ngai mazali maye na lomba maye na senga saipi biso libota na ye lelo misala na Yawe tosala na esengo clamo jitoto kwa Yawe na mitali ona zali libota na ye mpate na ye na elanga na ye na mobima na kende tutuwa kati na elanga tosengeli kotosa nyonso na molimo botozwa komoya se nkembo sikoyo na misala na mosusu tokosili makambo tokosili compétition tozali misala nyonso mpona nkembo lokumu na Yawe nyonso kosalama na Yawe oyebi ezali libota na ye bongo koyimayima na nini okoregrete na nini okokende na nkanda mpona nini okoyimayima mpona nini okozanga kopesa mpona nini tozali libota na Yawe tosalela Yawe na ote asosolisi biso monene na ye asala ngai asala Yawe asosolisa biso soki yo osalama oyebi osalama na Yawe salela ye na manso na moyebi na mosusu
na ese na osepela nyonso ezali kosengama mpona nkembo lokumu na yawe tosala ye na bosusu na boyebi na ese longola nyonso ya bombino yango yaza kuna te kasi ya bosusu ya boyebi ke nzambe azali nzambe na nguya nyonso wala lwengo mene liloba yalobi mokili mobimba bongo yo zali na kasango ne mokili mobimba parole na ye toyeba yo ozali na chance na nzela ya osakoli osi okoti na mbeba tosala ye na ese na misala na biso nyonso yawe papa aleluya yaka nkolo yawe na kombo na yo mosantu. Et pour la prière d'action de grâce de l'ami maman diaconesse Kitolo. Yahweh mokeli nkembo lokumu ebomisami ya yo bwe tozali malamu obatilaki biso butu mobimba tozalaki lokola bakufi kasi na mawa na yo lamusi biso omonisi biso journal lelo yango tozali kozongiselo matoni na kobatela ntango nyonso ozali kobatela biso bikelamu na yo yawe yo olingi biso mingi olingi te tobonga nzela ntango nyonso ozali kozongisa biso kati na nzela ndeni tokotambola na sa ntango tozala na bomoi na ntena na mosala na yo yango okitili biso lilendisi tososola yango ete tokelami epai na yo yawe nzambe na banzambe nzambe moko mosakola sikotalisa biso na ntango tososoli yango toyeba ete tosalela yo na boyenge bene mpe na esengo yawe merci na rappel opesi biso na ntongo oyo moko na moko asikoyoka liloba oyo eleka lokola mai te tosalela yango butu moi torezonaka yango ete tokelami epai na yo yawe esengeli mpe tosalelo na esengo mpe na boyenge bene yawe ntango munalesi biso liloba oyo mingi ezangi ebana na mosungi ntina molimo bakisila yo ezangi mpo ete ntango nyonso alesa kondolo na yo oyo nasengi te tike eza kopamona na ko mosantu alleluya yaka nkolo yawe na kombo na yo mosantu. Et pour la nkembo lokumu na Yahweh yambi chorale me prodifa. La lola kembo eshali oh kembo eshali kunda yemba tango nyoso babula mikaka batiki mabe maso bangonde bakokota kunaye Angelu,
topesa nayebi ke nazo comprendre ke motu eza wapi nazomona okanza mabwango na kubwango soki motu ezali toyambi predi apredi mpe ebele izo bon predi izo tobakisana na nini kulutu predi to kulutu toyambi predi izo twana a televisela biso bato baye totala komonana bana babatelema deja bakifaotelema deja namete maboko na kombo la kolo yawe merci pour n'opesa biso eloka président mpe bakanga na kombo la kolo yawe na biso bato toye awa biso bato toye awa soki oki kombo na yo otelemi po ete bandeko bamona biso bandeko mingi bakangami misusu peut-être oya okoma na retard mais ozomona nazokota nazondima toza en communication na bango même dans WhatsApp. Merci beaucoup. Vous allez la prédicateur Griffin, paroisse de 8 mars, à Téléma. Prédicateur Isolé l'Étoile, paroisse Oracle du 15 avril. Prédicateur Isolé l'Intimatiemi, paroisse de Calamo, à Téléma. Disciple Flori Voita, paroisse de Ntsanga. Disciple Strapon Lucena, paroisse de Matete. Diaconesse Lisette Nzola, paroisse Oracle du 15 avril. Maman Espoir Voita, paroisse de Sanga. Blachil Luzolo, paroisse Oracle du 15 avril. Papa Charmant Mathéus, paroisse de KCC. Disciple Charlie, paroisse de KCC. Maman Chouchou Mwaka, section autonome de Mapela. Maman Plamédine Kenge, paroisse de Selemba. Presque Sonio Sowana. Ceux qui n'ont pas sani les moments parfois dans un distrait à des éléments. Peut-être qu'il y a un bac. Merci. Sonio Sowana. totuni bino bandeko na biso eske temi bango mbone yambelaka bongo te zongela tozozongela mbunde ya bandenge yambelaka eske temi bango osombela trois motos ebulaka ezali boye 4 ezali wewe te nana bengi suka tona mito osomba 4 wewe est-ce que maman mwa oyebisa biso tina mama azalaka oyebisa biso mpona tosala jeune fille je sais que dans la maison, oui, oui. Le chef de garage, le chef de garage, oui, oui. C'est quoi dans la même solution qui n'a compétence? On allait. Bon, tu as dit, voilà votre courage. Comment la couleur Yahweh, soyez. Notre président, merci pour l'appréciation de Noma. Tu comprends que vous avez et ça, vous voyez, la première chose, c'est de comprendre que vous avez président Touni, Bisson est-ce que vous me répondez? On va répondre à Zania, diaspora. Comment la couleur est 1-0. Comment la couleur est papa? C'est bon. Compétition est le nom, vraiment d'abord maintenant il y a eu et plus ça n'agit. Et ça dit qu'on a contourné la parole, c'est la mission. Yaka! Moi, la parole, la mission.
côté vous allez casser 6 de l'eau. Ligoma, la vie. Papa, intimidation. Intimidation. Est-ce que tu pas à porter une bino? Alors qu'on manipule bino que ngaï que vous avez papa, pas d'intimidation. Alors, compétition oyo, nos amis on pousse à paroisse. Paroisse, c'est comme un Monsieur, baza koya soki tolingi obengisa kaka ata korale moko ya ata ya kitoki mosi okomona ke mingi tokozala liba na susi wana biso tolobaka papa tolobi na swahili papa se bongo fo tokusa pa yango wana pardon temple so tobi parase bacomprendre donc pour ça, pour nous examiner la directe mais temple. Alors toujours pour ça, pour nos projets, ça dit tout aussi, tout manquer si dans le bureau sur le boulot, le bureau sur l'organe sur vous affaire de nerfs, direction par exemple de votre et pour Yamo de votre sur vous allez dire mais en gros, tout bandaki déjà vous savez nous sommes dans la colonne, vous allez prochainement, tu vas grandir, projet voilà, tu vas afficher à moi, pour comment et en gros, tu vas la mité. Tu n'as pas la compétition. Tu as mon sou, le là, où est battu. Donc, là, on a vu cette décadé. Ah, on est les où est les gars? Tu vas la mité. Tu souga. Tu vas là, on va dire, même photographe, anniversaire. Quel est la photo de la paroisse? Bien sûr, on a maman anniversaire à mariage, on a maman si. Ben on va kaka. Alors, donc ça la loi n'est pas. Nous avons 6 groupes. Nous avons un groupe là-bas. Sortissant, les gens vont changer pour nous avoir une diaspora. Nous sommes encore là les sortissants. Et ça, on a dit que nous avons Ngwale Siter Agomi Rashidi. Apa nama bapak saya Ngwale? Agomi Rashidi. Oh, dah tak kamu. Rashidi ya. Bapak tu di mana kan? Sama. Alors, nous avons ressortissants au de la diaspora. Nous avons un groupe de serviteurs à ma papa. Nous avons un affaire à maman Nyoso. Nous avons Jebelen Nyoso. Nous avons cassé 6 éléments groupe Moya Kassamolo. Et puis, nous sommes allés ce matin à Yakipe, à l'hôtel Sédonina Bamolo. Biso section du Zoumou, on le voit là de l'oué de yé, on a moussala na yaoui. Donc bref, papa to yé pour tout ça na moussala na yaoui. Mais si vous avez ça la comme ça d'ailleurs. La personne a moni que yo go mitu na nominité. Faut pas que tu me bazali. Parce que c'est la parole. On va le voir là-bas diaspora te. Au boy. Mais pas là yo. Sur la pêche, à lui mettre mal à mort. C'est comme si on a pêché à faire des nerfs. La zone où on a mis le nom, il est. Na koma na kole ya wewe na siku na ulisa na liloba. Kwa hiyo zile kia kuna kosa. Lelo de lelo. Oyo ezali a faire des nerfs. A faire des nerfs, on s'en va sortir à motema. Ils ont matérialisé. Ce qui a été dans le monde, c'est
amataka malele malele ata yo mposo oza mokilo ya sika na ndaka mwana akendaka malele malele bamona tekana nebe kingo na biloko kasake jebelele. Merci pour la vidéo. Bien que vous puissiez dire que troisième, mais il fallait que nous allions la dernière. Mais pour les athées, nous allons promettre tout le monde est diaspora, tout le monde va nous sur la lobby, nous allons s'inviter le bazar. Mais il faut que vous semblez d'aider là-bas. Là-bas, on a besoin de parler de ça, mais dans la diaspora, nous allons savoir que nous devons il faut nous apprendre. Nous allons le bon bénéfice. Je vais même conseiller déjà pour la film. Donc, chaque jour, vous avez évidemment, vous allez le transport, n'est-ce pas? Vous allez avoir le transport, vous allez avoir le transport. Moi, on a mon gars qui est là. Le même peu que vous avez mon gars m'installer, moi, on a mon transport. Donc, pour la reprendre, moi, on a une différence dans la mission. Nous allons avoir une place. Donc, c'est vraiment gagner. Merci beaucoup. Beleza do mata, isso do mata. Tá certo, Daniel? Até por Daniel. Sim, na música na diaspora, tout ça. Mais ça, vous allez tout. Bien le bon non. Dis la diaspora qui est là pour la charge de la base. Et où t'as alors, dis où t'as pas la bichot. Donc, il ne va pas te continuer, non. Il va maman te parler, puis non. Donc, vous dites, bon, vous savez ce que je veux dire, ils ont même mes amours là. Elle est comme toi, hein? Malgré la mort, quand tout le monde de comme il y a la paix, les gens vont pas t'amant. Alors, tout le monde comme tout le monde a la paix, ça a la paix, comme tout le monde a la paix. Moi, là, après que tu as pris, je vais m'en balobi soki nani babengi yo te wela kolima présent babandelaki kuna bakusuki wapi base classé déjà 1 ya mibale biso na mosala batebele balongwe mosala pourquoi babiro de soutien batindaka mbongo bilemba covid mpona komibate oyebi yango ya kolata nini omoni yango epai nani omoni yango wapi covid ezali covid eza kuna nzoka bilemba covid conséquence ya covid ezali kufa omoni effectif kufa ekotaki kuna force pe ezali nango soki mo yango bapapekaki papekaki na ebandi tomiswela biso courage oyo eza na bato mosusu baganga komba kaka mpona maloba yo nakobeteli ali yo mpe olengi nde yango basali me lelo ndenge président alinga swahili mingi iulu merci pour la compensation de Loba. Yambo avant Loba, les collègues étaient mis en lobbyété. Après ça, ils sont bons à transport pour les deux zones. Merci Naomi. La vous s'en charger Naomi. La mission que vous faites, c'est un cadeau à bouquet.
bango balobi bapesa biso bongo ya transport biso topesi bango nini eza nango eloko te baboyaka kado te baboyaka kado soki moke baboyaka kado soki moke merci na kombo na kolo yawe avant naloba mwa éclaircissement tobengi yango baressortissant parce que merci ezosangisa na bango balinga na kasangulu na bango balinga awa te basepeli na bango kointegre na groupe oyo yango tosepelaki ekoma badiaspora po tosangisa na bango balinga awa na bango baza na libanda yango tozobenga yango badiaspora moso toyeba ressortissant ezobimaka lokola bano balinga awa balingi ezosangisa biso nyon wana première chose nakomona koya papa na félicité mpona courage soki tozobeta masolo awa kobeta masolo kolia te eza ndako na biso tokolia na nkolo soki mwana aya kolia epatatala eza mabe nakoma mwana aya kolia epatatala komona lia baloba nakolesa yo nakosolobe nakosolobe eza ndako na pi papa petela biso masolo kolia te yawe papa sekebe nalingambi kopemo sekebe tonimi bolakisi biso opesi biso koteya spirituellement boencadre biso tokoli mai mpona kopesa bino soki bokozala bana biso batata tosalaki match ya Maroc na RDC bandeko nanga bato batekaki match wana eza batraître bakongolais nde batekaki match ndenge bozala président si batekelaki biso toza match ndenge bozoboye si batekelaki biso deja match na whatsapp bokokande biso okosala boye match na bino nyonso toza yango na maboko président tikali kolo bozonyoka mapamba otunaka bazobanga kotuna sute papa fozala mpe sire na bato nosoki otuna bozali neti baza te bango ezomona babaza okomona koyo yawe papa biso badiaspora toye makasi tolingi oyo koloba teke toza ya kokonda me poshe eza ya kovii na rapele mosusu toza ya kokonda me poshe eza ya kovii ozomona na moke na koti bokolimbisa connexion nanga eza kofungama depuis na yaki eza kota bima papa soki oza na mwa 2 millions soki oza na mwa 2 millions na kosenga milongola ya mwa 2 millions soki oza na mwa 2 millions papa milongola bitumba ya lelo makambo ya nyongo eza soki moke bapapie moso oyo topesi bino to tokobeta bino baposo ya mayami kambo na biso yango wana
ekosikola kampe ekosikola kampe ekobongolaka lijaleli na biso bilei yango ezali mwinda katina bomoi na biso yango ekosikola kampe ekosikola kampe ekobongolaka lijaleli na biso eza sikoyo ndenge bapasi oyo bandeko na biso bapolitise bamonaka azozela lisa inauguration soka kobima ministre mpasi kozoka sikoyo yango mpe bango bamonaka ata aza na silence ifo ayoka po changement dernière minute yango nde nayebi souffrance oza nango sikoyo eza ndenge moko na baministre nde bazozela baposte olandi osouffrir na silence ndenge papa alobaka kaka te moninga alongi oya poli ndendisa ye moninga alongi poli ndendisa ye papa tozala na mokili mosala esili soki moke mokili mosala esili eloko tozala sala yii alors oyo aza na se ezali section lour bato bazakanda baponi bato moko mpona kobenda kaka batali bakoya nana tikali na balobi na chiluba nabeni ka base bazasuna kursi te baserviteur abi tiens nani batali boyani no oyo faya nani akosala banani wana molimo kobikula topekisa obikulaka te bozelanga na programe babeni Apa bene matali siko nanda kodina. Ah, je vais. Boko kodina. C'est boko. Nanda kodina. Bon maman mingi bakenda ka wenze. Wenze bien. Bango batakenda. Vous comprenez? Wenze bango ebele. Wenze bien. Maman bango bakenda. Sika la komi kuna. La précipitation na soma koma boye. Loma la sala wenze kala bosa ni ai. Siko na yo soma ai boyo.
groupe mibale. C'est bon. Papa, tu as pensé au monde qui est possible. Alors, donc on venga disciple Bladi, d'accord quoi, système d'ambition. Ce qu'on veut dire, c'est qu'on voit là, voilà les ballons. Le bas c'est pour là-bas. C'est pour là-bas. Yeah.
balandi bango na kasesi setelema nsima na bango troisième Jebenem. Quatrième Afemenem. Cinquième serviteur na biso. Sixième section Luzumu. Alors na ba groupe Molongi ezali badia ba groupe ya liboso ezali diaspora Kasesi Jebenem Afemenem serviteur Luzumu. Sikoyo tosangisi paroisse nyonso asangani apesi ko mpona eza évaluation na badiaspora. La fois passée, tout ça, on a terre. Tout ça, on a donc, côté, c'est mon côté. Alors, tant que tu es ici, paroisse, na diaspora, banani balong toto maboko. Oh, paroisse alongi. Tu peux que ma camarade pico. Molong ezali pa. Tata na biso le révérend apôtre Twala, le chef de paroisse, tokoyemba biso banso na ese. Bozolele kundi wa Tomazinga babanda. Merci, tozali kosilisa osala na biso Yahweh asunga tolobi mpona bino nyonso parce que alobi déjà ke nasindikaki déjà me nalobaki me tosilisi kopesa bino mikumba te bisika nyonso okende omemela biso kimia mpe tosengi mabondeli po ete mosala na ye ekende liboso bandeko banso libota na Yawe toye awa toyoki tata ngolu tolobi bongo amemela biso kimia. Merci. Tosepeli mingi ya koloba ezali te kasi tokosenga bobele na mokolo na mosala Yawe akolisa biso malamu asosulisa biso malamu po ete totambola na lolenge ezali kosenga po tozwa mapamboli. Voyez, biso tozali dans le bain ya Yahweh
o nyonso esokameli biso donc ekiteli biso tokoki koloba donc mutu oyo akolobake peut-être oyo ngai boye naza nanu na libanda to non wana yo moko omitie na libanda parce mosakoli azali kotalisa nyonso na nzela na yawe ndenge yawe azali kotalisa ye ndenge yawe atindi ye kati na biso abombaka te nyonso alobaka kasi tozali kosenga ete libota na yawe boyengebene na biso na kosalela ye totambola na solo na ye yawe ndenge maloba na ye mazali po ete tomonana ete tozali libota na ye na solo na manso donc tokoka mpona kosalela yawe tokoka mpe mpona kozwa nkembo lokumu kokota na nkembo na ye kokota na lola na ye mpe kolonga na mokili oyo po ete batalisi biso mayemanso ndenge nini tokoki kolonga na mokili bien ke ya pasi kasi liloba na solo yawe afande na mitema na biso mpona kopengwisa biso na banzela oyo ya molili ya mabe yawe azali kati na biso kotambola sembo banga masumu bule oyengebene bisika nyonso tozali tobondela Adonai Nzambe na nguya nyonso tozali kotonda yo uta ebandeli ozali kati na biso toyeawa mpona kopesa nkembo lukumu mpe kosala misala na yo yawe totondi yo sasa hivi tozali kobima tosengi ete ozala na moko kino kokomisa ye na esika na ye tambola elongo na biso na banzela nyonso baye basangani na biso mpe bakotambola na biye bikomema bango kasi yo yawe mapamboli tosengi tikete nguya na yo emanifeste na manso tolombi mapamboli tikete mosala na yo yawe obatela yango tikete mosala na yo ekende liboso tikete mosala na yo ekola ozali na kondima ete ozali kati na biso mpe tosengi baye babimaki mpe zongisa lokola ndenge tozali kolomba ete kozongisa banso na bisika na bango yawe tozali kolomba mpe tala mobulami na yo opesa biso tozali kolomba ntango iso opesa ye molai mpe bapontifi na biso banso mpe bakambi nyonso bazali liboso ndinga na tata na biso mpona mosala oyo opesa ye batila bulisa pamula yawe ozali Nzambe na solo yawe ozali Nzambe na kimia oyebi manso baye mosusu maladi likisa bulembu olengisa manso mazali epai na yo yawe nguya nyonso ezali ya yo ezali kobelema ntango nyonso eyela biso butu eyela biso moi yo elonga na biso mosungi na kokamba kete manso olombi mapambwama na nkombo na yo mosantu yawe tikete ezala bongo amen yaba nkolo yawe na nkombo na yo mosantu kimia papa na biso
awa pour se présenter. Kenya papa. Kenya. Papa Kombo Nani. Kombo Nangai, prédicateur Louis Baba Pangoul Joseph, chef de paroisse adjoint. Ok, merci papa. En tant que chef de paroisse adjoint, ndenge kite leki lelo leki ndenge nini compétition. Quand on moni ma compétition eza awa eza plus non eza nini compétition eza pona nini to déjà pareil construction ya kambo mais normalement ya kambo eza nini nyonso eza pour but ya compétition eza. Merci beaucoup pour la motuna na yo eza très capital parce que pourquoi une compétition temple ezali déjà bâti toza komeka améliorer na kati ndenge omoni tozali kokarele tout ça mais mieux vaut prévenir que guérir, n'est-ce pas? Lingomba ezali kokola d'ici là soki awa singi baekole ekofongwama. Alors il faut toresepaka mingi bapaya mpe bakuta epai na epai ndenge bino boye effectif ekokoka te capacité ya kati na temple na biso ekokoka te korecevoir même une affaire de 600 personnes omoni. Alors que ngomba ezokola il faut promouvoir, il faut promouvoir, alors il faut que mekana nous kubima moke libande po ete longueur ebima ebakisama mpona koajouter capacité ya taille na biso po ete ntango toza na posa ya koyamba bandeko basusu bakoya na biso bato ya mboka na bandeko bakoya tozala couvert na baintempérie oyo koya mpona mitemo mpe motumba wana peu près en bref objectif toza nango mpona prolongement ya temple na biso. Soki moto azali koyela yo bapense oyo ezali constructive kolashe ye te il faut kangama na ye oyo bacompétition oyo ezali kokontinue kosalema na biso na bandeko na biso bana na biso baleka na kasangulu bana babotami awa bakei bikei bipai na bipai parce que kaka bana oyo biso tomoi te mais awa torecevaka mingi bandeko ya lingomba bakuta Brazzaville bakuta bapays mosusu bakuta baprovince mosusu bazwi ya kotangela awa soki tomai kotanga meme baoyo baleka oyo bakenda meme na bangola bapai na bipai baya mpo na raison de tir mais bakenda na caché oyo peut-être na encadrement peut-être na formation bazwa bamosusu bakoma baprédicateur bamosusu badisciple et ainsi de suite. Alors bazali na susi ete ntango bazali koleka meme na balabala ntango batali na ngomba bamoni toleka wana toleka na maloba te mais akoloba ete j'ai participé, j'ai contribué ndenge bomoni eloko wana ndenge ezali wana. Donc voilà à peu près ça. Mais binoba nini encouragement batika biso te capacité ya bozi ezali mpenza makasi te mpona biso moko kasi soki soutien ye esengeli kotia yango mpe na makanisi kopoyi yango mpe po ete ekontinue kosalema atako ekosila kotonga ndenge balobi ekoli il faut etonga il faut bacentre de santé il faut lingomba lokwa toza na balabala mutu nyonso azoleka atia mosapite wana c'est notre église te azokoloba neke église na ndenge ya modernisation akonsepe akozwa valeur tosengi ete bandeko ya diaspora bamosusu bazali korege peut-être manque d'information. Alors tosengi diaspora eza monene mpona biso bana kasangulu eza monene bapuye bana oyo bazwi deja likanisi wana ebandeli ezalaka mpasi meseni tomeseni ekokende vraiment na ampleur makasi diaspora bakontinue kolanda biso ndenge baprogrammation na biso ezali omoni ndenge neti lelo oyo soki tata na biso azalaki na préoccupation mosusu te tozalaki na posa ya le premier souverain politique na bayembi na biso ya minene bazala na biso awa mpona kotalisa mpe en grandeur ya lingomba na kasangulu mpo bamonaka biso kaka peut-être bamonaka biso mais bayebi grandeur ya ebenem te alors ekosenga biso esengo mingi po ete soki bato bazali koya balobi bango mpe neti lelo bandeko baleki wana nabimaki bana batuni oyo nini tomoni bauniforme omoni ke epesi bango mwa observation moko ezali intéressante. Alors je crois que diaspora a continué koappuye bandeko babandi likanisi wana baoyo baene mingi baene toza kosenga batika bandeki te bango baene babakisa so makanisi koleka po ete diaspora na biso ekontinue kosunga lingomba na yango. C'est bon papa, merci beaucoup pour la participation au CP Nouvelle. Merci beaucoup. Merci. Vraiment ticha lelo vraiment eleki vraiment kitoko makasi. Et mawakaka na bayo bazangi. Mais biso toza sur le terrain vraiment kitseleki esengo makasi. Vraiment. Bona wani le kozanga tetaka bila diaspora.
moi bekozanga te boganye moi bekozanga te na baoto bazolanda biso na osepela mpe baoyo bazolanda biso soki bakosepela bakota na compte ya badiaspora mpona kosala mosala na paroisse ya Kasarulu ezala malamu mingi. Merci beaucoup pour attendre opesi biso kosala mosala na yawe toza na posa mpenza eza na bacondition oyo biso tolingeli mpona lokumu na yawe. à part sa maman bamiso mpo bazolanda biso moi ndobe kozanga te na babiso mpona biso bakondela bakota moi ndobe kozanga na komona nkolo yawe bandeko nyonso baza libanda nayebi botala biso partout dans le monde toza na posa bokota oyo ezala ozamona Kasangulu te yo mpe okota mpona lokumu na yawe bapredi biso baza wana contact kaka mpona bokota na kata groupe badiaspora diaspora ezaka te kaka biso bana Kasangulu ata oza na yo ya libanda bokota kaka mpona lisuni na mosala na yawe. Merci maman pour la demande. Merci.